kososolisa ta moto moko mibale misato na mokili mobimba toyeba ke toza na nzambe ya solo totambola malamu tozala malamu na nzambe na biso nzambe na biso akosaka te papa Simon Kimbangu na nzambe na santo totala vie ya mama na biso mama Feza atei Jésus bandeko na combien qu'on se sentir kaka bien te se retenir à chaque fois mais bandeko tina mois de juillet autokoma na mois de juillet lelo toza le 25 juillet samedi lelo bandeko ceux qui bomoni na bimina loba na kilo de jour en jour parce que oye uti ko na 13e lobby si vous vivez en vous conformément à votre nature propre, vous allez mourir. Mais si par l'esprit vous faites mourir, Alléluia. Dengumba bato muindo. Bokoka kasoko bokoka kate. Tina mokolo malelo. Toko sala arbitre di esengo Uyaya moli mosatu ekomona momoki balandi na pesi bino mbote partout bozwami na mokili mobimba ngai kombo na ngai papa Jires Zola donc na sepeli ko partager na bino en fait mon message oyo nazali na yango wana lelo omoni ngai donc yango wana epesi ngai vraiment mokumba oyo nazalaki na yango wana lobaki vraiment donc nazali obligé nalingi tomeka kopartage yango ensemble soki ekososolisa moko mibale misato na biso na mokili mobimba ezala malamu donc lokumu ezonga kaka epai na ye moko nzambe molimo santu papa Simon Kimbangu kiangani nzambe na biso donc bandeko balandi na mokolo ya le 12 mai 2020 ezalaki vers 4h du matin, 4h30 du matin précisément. Donc, nalalaki na zalaki kolota ndoto namoni papa bango misato papa kisolokelo lukelo papa dialunga kiangani pe papa diangena kontima na se retrouvaki ondeti tozalaki na kati ya salle moko ya monene donc tozalaki ebele namoni bato balati ba vert blanc ebele bakimaniste biso nyonso tozalaki ensemble tozalaki vraiment ebele makasi salle mpe ezalaki ya monene makasi vraiment et à côté il y avait une petite salle et navandaki na salle wana ya monene mais nazomona lisusu makambo ezoleka na salle wana ya moke namoni bapapa bango misato na salle wana ya moke bazali kosolola na matoi bango misato bazokosolola ntango basilisi kosolola namoni papa Fumalongo papa Diange na kuntima abimi na salle wana aye sikoyo vers biso epai tozalaki na salle oyo ya monene et tozalaki vraiment ebele donc nayebi te ndenge nini nakoko détermine yango salle ezalaki vraiment monene makasi et namoni papa Diange na bandeko azali kopona bana na ye moko elikambo ya pasi ezalaki ete par là tozalaki biso nyonso tozalaki vraiment na kimia makasi normalement tozali komona papa azali kopona moko moto azali koloba te biso nyonso tozalaki vraiment donc nakoki koloba kimia et papa azotambola azopona bana nde moko mais likambo ya pasi ezalaki ete nakomona ebele ya bana na ye oyo abandaki kosaute donc akopona azwi moko awa aleki mona susu moko donc bato ebele bazotikala kaka wana e kozwa yango ya bandaki kozwa ntango azopona en fait azotia kaka misapi ya pamba azozwa na maboko mibale te azotia kaka mosapi ya pamba donc atie kaka misapi plutôt atie vraiment misapi ya pamba soki azozwa bato na misapi soki atie boye donc longwe wana oke place mosusu et par là ngai na komona mpe nazalaki na kati ya salle wana
bato oyo nga nayebi même bandeko na nga nyonso oyo nasambelaka na bango namonaki mutu moko te nayebi me nazomona biso nyonso tolati bavert blanc bamisusu balati bapembepembe. Et il y a eu un moment je me posais la question soki ngai mpe papa kopona ngai parce que ezalaki vraiment moment ya ko se questionner, moment moko ya angoisse, moment ya peur, moment ya kobanga. Donc tu bandais comme tout na ba question mutu na mutu tozo solo la té même ba to vandaki na bango tozo solo la té tu bandais kaka kobanga. Donc kobanga soki papa konio nde au CPI et par là bandeko ezalaki vraiment passe ngai na se retrouvaki comme si nazalaki net na ban moko to vandi na bandeko ba maman nazalaki parmi ba maman. Donc nazalaki na katikati ba maman mibale na mipanzi na ngai. Et papa de ngenda zo ya zo kona bana na moko mais azo sauter siko bato belé. Donc banga wana ngape passe nazalaki vraiment na père ya makasi na ko banga est-ce que ngape na kolonga papa ko puna ngai pe. Donc ba question na bande ko mituna entre nga moko na sa ya mutema et bandeko oya papa zoya azo kona bana ni azo koma pembeni na ngai na quelques mètres na moni déjà regard na azo talanga azo seka aseki ngai a continuer ko sala musala na ye mais ngana bandai ko banga toujours na bandai vraiment ko banga parce que azanzambe amona ki déjà kati ya mutema na nga amona ki déjà ko banga ona zalaki nango na moni aseki ngai et bandeko la chose la plus étonnante on a monaki na kati ya salle wana tango papa komi pembeni na ngai namoni aponi mutu moko et nazomi poser ba question nazobanga na mituni siko mwasi oyo ya ngai lokwa nabengaka ye mama nalobi ah est-ce que mama mpe alongi après nga moko susu naye komipesa réponse nalobi ah ye kuta kolonga na ye. Après il y a eu un moment namoni neti alekani mais kolekana nga alekani neti dans l'espace azotambola na mabelete neti azolekana dans l'espace alati kaka robe moko apenga alekani. Et bandeko si papa denge ndapusana kaka komi pembeni na ngai namoni atie misapi ya pamba atie kaka misapi azwinga na misapi neti abwaki ngai quelque part tanga abwaki ngai nakei kose retrouver neti na salle mosusu. Et bandeko na salle wana nakende kose retrouver par là nde naki kokamwa namoni siko kuna ezalaki susu salle oyo ya angoisse te ya kobanga te ya peur te ezalaki siko salle oyo ya bato bazosepela ezalaki salle oyo ya bato bazosepela konga moko na bande kobanga déjà est-ce que nga mpe akopona nga mais nga moko mpe azwaki nga ndire na pasi atalaki ngai azalaki vraiment na esengo makasi te mais asekaki nga moko nayebaki parce que naza moto ya masumu nayebaki peut-être que nazalaki prêté nazali na kolonga te mais nasepelaki par la suite parce que namonaki nzambe yanga azwi nga aponi nga et na salle wana bwakaki ngai ntango naki kose retrouver na salle wana nakei komona notre maman notre sœur maman fais à la grâce divine. Et je répète encore, je précise, c'était le 12 mai à 4h30 du matin. Il fallait na la mouka na 4h45 mais na 4h30 nde na la mouka ki tang na moni ndoto wana. Donc na katimba la moko réveil et na noté date na heure na carnet na ngai. Ndenge nazala na komisano ya remonte kuna bosana te. Et bandeko kuna na salle wana namoni mama Feza zo sepela. Ah nabi mama Feza siko namoni na salle ngo bato bazolia bato bazosepela kuna sengo kaka na salle wana bazo donc namoni mama Feza zo loba ya sina longi na nga awa makambo susu ya koteya ya koloba ya koganga ezate awa ezaka kaka makambo ya kosepela. Nga siko na vandi bapesi nga pe biloko nga pe na lié na esengo
Et après, il y a eu un moment, nayaki ko senga ba cure-dent pour nettoyer mine. Ah, namoni maman Feza apusani na mesa na nga o nazalaki. Maman Feza alobi na nga papa zwa na yo alataki chemise ya pembe na polo na kati ya pembe. Donc t-shirt quoi ya pembe. Après na pan ya vert. Et maman Feza apusani alobi na ngai, apusani pembe na mesa alobi na ngai papa zwa na yo. Donc tant azolo bananga papa zwa na wana nazomona nga na senga kaka cure-dent moko na moni yesko azobimisela nga ba cure-dent ebele. Na repese exemple ba cure-dent azobimisela nga ezalaki na forme ya ezalaki emballé na ba emballage ya plastique ndenge tomonaka na kisasa ndenge toyebi bato ebele bayebi ba o bayebi te peut-être va comprendre ce qui n'a pas explication nango. Donc na emballage ya plastique ndenge ba lait en poudre bandai ko zalela kala na ebité lelo ba cobel na repese exemple ou ba biloko ba tsaka na ba goût ou ba bengaka ba veda. Donc ezalaki en fait ba attaché yango na emballage ndenge wana esali un peu singa ya mulai. Donc maman fait ça zobimisela nga ba cure-dent wana ebele azopesa na lobi maman moko kaka alobi na nga te papa eza na ngo ebele zwa na yo. Donc chemise des agirs pour faire net azobimisa ngo na poche mais na comprendre ki tazobimisela nga lobi papa zwa na yo awa donc awa eza ebele zwa na yo azobimisela nga bimisela ngo ebele. Et na komona bato nyonso bazosepela na kati ya sala wana batata ba mama ezalaki pasi na bandeko mingi oyo batikalaki baponamaki te. Nga moko nazalaki na choc ya komona ke papa diange na ndenge azali kosaute bato ebele. Nazalaki vraiment na choc wana yango wana mpe bandaki kobangisa nga ese nga mpe na koponama mais aki kopona nga na suka na kobanga wana nyonso nayaki kosepela après bandeko. Et par la suite ya sale wana namonaki neti tobimi tozokende ondire na bus na autocar. Donc na bus wana tomoni bato ebele na se bazoréclame bazoloba me ya longi ndenge nini nga vraiment na longi te ndenge nini. Donc bato ebele siko namoni nazalaki vraiment bouche bée bandeko kwa koloba te même si place nazalaki bato bazosepela mais nazalaki toujours na choc wana. Et bandeko namoni kaka bis yango tozokende après par la suite ndoto na ngai kokata na ndenge wana bandeko. Namoni maman Feza le 12 mai 2020 et par la suite il fallait na benga ye na tongo na ngotanga na lamuki wana na ndi komi poser ba question est-ce que na benga maman Feza na yebisa ye makambo parce que nazalaki na contact na ye na bandai déjà ko benga te bandai ko sola. Donc nazalaki pe ami na ye na Facebook nazalaki kolanda ba message na ye nyonso même ba direct na ye. Donc to bandai pe ko benga na maman Feza parce que mokolo mosusu pe na benga ka ye vraiment pour na ko expliquer likambo moko azalaki na besoin ayeba po ayeba ki yango te na bengaka ye na pesaka explication likambo yango asepelaka togardaka contact. Et ntango naye komona makambo wana nalobaki ke afona benga maman Feza na bandi komi poser ba question esprit mosusu elobi te kobenga te esprit mosusu elobi te fo benga yo yebisa ye wana. C'était le 12 mai 2020 nazo répété date pour toyeba. Et na ko se questionner wana na keipe musala na journée na poko na ona zongi papa na biso moko ya lingomba ko benga ngai poto sola kama lingomba papa na biso wana na bina profiter na papa na profiter na yebisi makambo oyo na monaki na ndoto na kutu. Alors bina vraiment au monaki pe ngai te na ndenga ko seka bina au monaki pe ngai te na mama na bina moni mutute na moni kaka maman Feza la grâce divine na ndoto wana. Na bisi mais maman Feza azala musika na Allemagne biso to za na France mais na moni bandeko nyonso to za na bango te nazomona ne maman Feza na comprendre ndoto ngo talobi mais c'est bizarre monde no moni biso te au moni kaka maman Feza bandeko ba témoin bazambi sac na
donc na sepelaki na bi bon problème exact na gardango na maman na ngana ndako tozo ko solola tozo ko mi poser ba question bande ko soki na bengaki maman Feza te parce que maman Feza 12 octobre 2019 na tindelaki maman na biso message ya esengo kaka ndenge totindana na ba fête na biso na tindelaki ye na komeli ye so répondaki ngai na message wana lobi na ngai ke bino kaka ko sepela na ngonga oyo papa Simon Kimbangu Kiangani aza na besoin te ya fête papa Simon Kimbangu Kiangani aza na besoin to te ya mokili na zongiselaki réponse ngai maman merci parce que a répliqué mbala moko le message wana esengo nga na tindelaki wana siko tango na lobina tango na moni ndoto wana lobi na benga maman Feza nazalaki un peu na moi peur na moi kobanga ndoto yango ezalaki vraiment ya esengo mais nazalaki na moi kobanga parce que maman Feza toyebi sono toyebi maman Feza azalaki mutu moko azalaka direct trop donc azalaki vraiment direct donc yangwana kobanga nanga mais tenir nanga kaloba nanga par la suite yangwana bangaki na traînaki moi muke et bandeko na kobanga nanga wana le 26 mai tant comme le 26 mai vers 21h nazolala parce que final amuka toujours 4h na moni message na WhatsApp ya papa na biso ndeko na biso moko ndeko na biso atindeli nga message alobi na ngai Mouta bonsoir Mouta est-ce que oza au courant que maman Feza akufi bandeko nazana na ba message wana nyonso na portable na ngai si ya moyen na rotela bino yango c'était le 26 et nga na monaki maman Feza alongi le 12 et le 26 nazo apprendre que maman Feza akufi aza sous na biso te bandeko nazalaki choqué na pongi sila kinga na komaki ko banga ngamoko na bimende na zongisi papa na biso wana na lobi Mbuta naza au courant est-ce que ça vraiment ya solo lobi oui parce que muto atinde nga message wana na tunier alors a confirmer nga que ça ya solo na mina ye naza au courant na yebisi kaka na lobi papa asunga biso apesa yebisika ya malamu bandeko ezalaki passe na se ressaisir retenir plutôt pendant un bon moment pour un message oyo bandeko totala via maman Feza ateyaki Jésus-Christ parce que azalaki évangéliste maman na biso ateyaki Jésus-Christ biso nyonso toyebaki ye même na combat pa ya bato balobelaka na mboka maman Feza alobelaki mpe ateyaki Jésus-Christ mais maman Feza akotaki na koma na témoignage na ye biso nyonso tolanda toyebi maman Feza ekomaki na moment où fallait pas débrancher parce que elle était déjà mourante et maman Feza aki kozonga na bomoy mais na témoignage na ye papa Simon Kimbangu azongisaki na bomoy amonaki papa Simon Kimbangu Kiangani pe azongi oyo azwaki décision ya suka po azonga na bomoy maman na biso tanga azongaki na bomoy maman na biso ateyaki lisusu Jésus-Christ te maman na biso ateyaki siko papa Simon Kimbangu ayi koteya molimo mosantu parce que papa Simon Kimbangu aza molimo mosantu ye wana kaka papa Simon Kimbangu Kiangani molimo mosantu atikaki nzoto ya liboso ya 1921 alataki nzoto ya mibale papa Diangenda na 1918 pe aye kolata nzoto ya misato na 1951 papa Simon Kimbangu Kiangani bandeko pona ngai ezalaki passe ntango nazwi sango ya liwa ya mama Feza nalobi nzambe nakomi komimona vraiment culpabilité oyo nazalaki na yango fale nayebisa ye ou fale nayebisa ye te nabengi ndeko atindelenga message tosololi na ye pongi esilinga toute la nuit nalalaki lisusu bien te mais j'étais obligé parce que na ntongo fona telema kaka bandeko ezalelaki nga pasi ti toyei kokoma le 31 mai c'était un dimanche parce que le 12 ezalaki mardi
oyo na monaki makambo wana na 4h30 du matin et mardi il y a les 26 na 21h na ekozwa sango ya liwa ya mama Feza et teko koma le dimanche le 31 mai il y a même moi na lobité moi au lokate il faut na loba makambo oyo ata mama Feza sa kufi me batu bakoyoka sango oyo peut-être et consoler à ta famille que toyeba ke mama na biso asalaki mosala en 20 a travaillaki azoli yango lifuti mama na biso alongi tozabata masumu mais na moni kolonga ya mama na biso papa salinga grâce wana et bandeko des jours comme na kilo yango na moni fona loba yango eza vraiment pour na komi monisa te pour na koluka koyeba na pete mais ça que oyo nazo sentir ou nazo vivre kaka ngai moko mutu na yebi yango wana nalobaki le 31 mai wana avant moi ici là fona loba makambo wana et c'était un dimanche tozalaki na fin confinement déjà tozalaki déconfiné mais ba message toujours to église na maison ngaki to bande ko landa toujours Matéa sur la voie de Ratelki bande ko bande ko tsela biso Matéa et c'était papa Elébé fallait Atéa pardon ezalaki fallait battre message Matéa papa Elébé ou Atéa ka le 31 mai wana mais nazo na lamuki vers 8h na lamuki déjà na se préparer na lobby bon faut na landa Matéa mais nazo cliquer na vidéo en ya Ratelki nazo mona ezolo bananga ka diffusion dans 2 heures nazo comprendre te na meki lisusu na longoli pas joana na meki lisusu mais ezolo bananga pareil na bon problème ezate na tanga ka seta ta bible et au fungola nazo fungola bible j'ai tombé directement na verset oyo na Romains 8 bandeko tombé directement na verset oyo na Romains 8 la vie animée par l'esprit bandeko et surtout qui saki ngai mbala moko la vie animée par l'esprit na meki ko tanga na tangaki de 1 jusqu'à 4 bandeko ce qui to tangi yango toko mona et eloko interpella ki ngai tango na komaki na 13e verset tango to komi wana na bi fona zwa oyo na moni molimo santo moto alobeli ngai yango wana soki totangi bandeko tokomona na 13e elobi si vous vivez en vous conformément à votre nature propre vous allez mourir mais si par l'esprit vous faites mourir les manières d'agir du corps vous vivrez. Mandeko Nzambe na biso akosaka te papa Simon Kimbangu kiama Nzambe na santo. Tina mois de juillet auto comme na mois de juillet lelo toza le 25 juillet samedi lelo. Bandeko soki bomoni na bimina loba. Bandeko mais na nzela toujours ya mama Feza bandeko ebangisi nga makasi donc yango wana na lobby naza obligé faut affronter peut-être kobanga na nga oyo timidité na ngai faut na bima na loba bandeko eza pona komimonisa te kasi soki kososolisa ta mutu moko mibale misato na mokili mobimba toyeba ke toza na nzambe ya solo totambola malamu tozala malamu na nzambe na biso tokolonga toza na nzambe ya solo toza na voix ya kitoko oyo ememaka na bomo bandeko toyeba nzambe na biso papa Simon Kimbangu kiangani nini azali kosenga biso butu moi topetwama tosokwama nga moko mpe nazali moto ya masumu lokola bino me kasi oyo nga na moni mama na biso mama Feza abundeli tombo ya papa Simon Kimbangu asali même ba droit de réponse à répliquer partout au balobelaki tombo ya papa Simon Kimbangu mabe mama na biso abangaki moto te affrontaki na temps ya moke mama na biso akomaki kimbangeso mama na biso affronter mokili
parce que yeba qui déjà pas ya utaki maman na biso abundi asali musala na ina tamuke pona kombo ya papa Simon Kimbangu Kianga ni nzambe molimo mosantu bandeko yango tozala lokola maman na biso tobomba te papa na biso papa Simon Kimbangu Kianga ni nzambe molimo mosantu alobi na biso ete tolakisa na mokili mobimba toyebisa na mokili mobimba ke papa Simon Kimbangu Kianga ni papa Simon Kimbangu Kianga ni yewana kaka moto moko yewana kaka molimo mosantu to affronter mokili toyebisa mokili toloba na ba télévision na ba radio bandeko oyo nyonso eza na likambo ya papa Simon Kimbangu aloba ekososolisa bato na mokili ngai na lobi batata bamama na biso je suis sûr et certain maman na biso alongi po nzamba monisaki ngai yango pe na oyo continue komona na maman na biso ya kolonga aza na esika ya malamu donc nécessaire condoléance na la famille biologique ya maman na biso maman Feza soki nalobaki yango te vraiment ezalaki mpona kobanga na peur na ngai na angoisse nazalaki na wana wana nakokaki koloba yango te aujourd'hui nazomona neti naza na culpabilité wana parce que peut-être fallait nayebisa ye ntango azalaki bomo me nzambe ayebi pourquoi naye koloba yango mokolo na lelo pourtant tokomaki le 31 wana bandeko nasantaki ndenge mosusu nazwi bible nazwi verset wana natangi na lobi ezolobi na makambo wana mais nabimaki nasalaki mpe video na ndeko na biso mais malheureusement video wana efasamaki abongisaki yango wana navandaki nakanisaki bon totikaka keleka nango ndenge wana mais naye nazomona toujours ça ne va pas fo nabima naloba yango wana bandeko nabimi na partager na bino message oyo soki kososolisa ta moko ta mibale ta misato nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kianga ni azwa lokumu. Merci na bandeko nyonso bozolobela papa Simon Kimbangu à travers le monde entier. To continuer to kolonga elonga ezali ya biso papa na biso papa denge na kunti malbaki ke balinga te to kolonga. Merci na mama Bebron na ndenge apesi biso espace na ye na toso sur la Kimbangu pour to pour partager na bino message oyo pe merci na régie papa na biso papa me dit tout na temps oyo au sacrifier pour na message ya papa Simon Kimbangu Kianga ni ezala partager nzambe na biso apambola biso nyonso abatela biso partout aux amis na mokili mobimba na komba tata mwana ape molimo mosantu.